liboso ya libota kopesa oyo kumu kimoseka yango nde ezali kibomoko ya mwasi yango nde ezali lokumu ya mwasi nayebisi yo boma ya solo mibali oyo bazwa mwasi abala ye moseka baza na esengo mingi baza na esengo mingi mpe baoyo bazwa basi moseka te sous 100% tokolobela meme 80% bazali na pasi mpo baza kolela au moins kaka basi yango bayeba bakiri dami ya solo ya kosala mpona konini kokata balie wana mwasi abotelaka te mobali oyo apasoni ye liboso kimoseka na mobali oyo abotisi ye sikoyo yebisa ngai yo oboti basi oboti na bana na mibali combien mpe kimoseka na yo nani moto azwaki oyo nalobi na yo repare zongisa bomoko na ona bonzambe kata bisika wana bebisa milimo wana mpo place opesaka kimoseka ezalaka esika esengelaka te na bazo yo nalobi bie ya mbala oyo centre naturel traditionnel docteur Afonso kasi bokovivre yango te tokendaki na treatement na papapa Afonso na mobali na mai ebandeliki suka resultat nango yango yango na sete kenda apa ya papa Afonso epa nakenda kuna ndenge na banaki kosentir suivant nzoto na ngai ndenge ezalelaki bamokusa ya bemonai banini Yeah. En tout cas, on a confirmé que vraiment, Awa et Papa Alphonse Solissou est allé. Pour la salle paysanne, on n'y a pas de mingi, on a pèse, on a des chinois, on a traité, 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 on a traité. Mais on a eu un traitement comme un mois, Solissou vraiment est mon ami, vraiment, Yango est à confirmer, Yango. Ezaya kubunga te. Ape na sepeli makasi po tomoni pasi kusufu ya makasi na bato koloba. Tutamboli tamboli bisika nyonso kuzwaki solisyo te. Metamo kwe awa ipa papa fonso. Sanza kaka moko e mwa kaka. Deja na kangi zemdeo esemu eza makasi. Kombo na nga Nelson. Na uzalaki na maladi ya mkongo pasi ya mwuruhi deme. Na minute na nzela papa France na komo sentir bien. Tuma na santa papa France na za kobela santé za ki fuma bien te sinetite tumise nga makasi vuma batembele na hemorroïde interne na banda pe koye bate ki vuma za ki hemorroïde interne alors na yaki awa na santa ya papa France te si traitement en tout cas na yo ki vuma malamu na yo ki vuma sava sans commentaire. Santé traditionnelle naturelle docteur Afonso.